Pour expliquer biso nini esalaka que Marie de nuit afanda na nzoto ya mutu bozosambela mpo na mutu demo azoloba na kobima te na kokende te landanga très bien na émission na biso mpo orate makambo moko te ntango nzambe abengi ngai na 2011 nzambe ayebisi ngai voici j'étais appelé enfant d'enseigner le mystère eza na baconséquence ebele oyo esalaka ke mobali to mpe mwasi ahérité oyo azali mobali ya butu to mpe mwasi ya butu mama mosusu apanzai na libala na ye bana bazokufa libala kimi eza te mosusu mibali balingaka ye te to basi nyonso asangazaka na bango emo eza ebele bakabwani oyo ngai na lango artiste oyo oyo ngaka artiste oyo abomaka ngai artiste oyo mpe aso namoni nalalaka te donc akota na vie na ye adétruire vie ya motu demo mosusu tosala okota wa ndenge nini moto asambelaka makasi oyo nakota ye à cause abandeki kolata bamayaka yaya keba mokili eza so ozoprier chaque jour nzambe kokutisa na bato ya mabe te nzambe akoepargne na badanger wana même na bapasteur même na baprophète lelo bakokanga baprophète lokuta or ke bapasteur balokuta mpe basebeli. Bonjour, bonsoir, très chers internautes, fidèles abonnés à Salabolam Télévision. Bienvenue déjà dans votre chaîne, vous qui êtes nouveaux nouvelles. Abonnez-vous déjà massivement et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour vous attaquer vraiment ma prochaine publication de la Bissoté. Un grand merci à toutes ces personnes qui nous soutiennent. Un grand merci à ma base d'Anga depuis à Luanda. Merci beaucoup à toi, Diogo Spike depuis Luanda. Merci beaucoup à mon big conseiller par excellence, Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90. Un grand merci au grand caméraman qui est derrière la caméra, le vidéo, le beau trépende, le yende, à Simbi vraiment Bilili Yadelo. Merci beaucoup à Yassine Lutumba MTB, les bébés boss et Fatia Sombola Lutumba. Sur ces plateaux, je vous signale déjà que je ne serai pas seul. Je suis avec un homme de Dieu, tellement Mosenga qui, Moussa Lenanzabe Ayakoluba, question au Bopoza qui a répondre bino, Bokoyo Kabiyanonae, et je crois que Bokoza l'a édifié par rapport à la réponse nae. Vraiment, si mon réalisateur, le grand caméraman de Dieu a le même langage qu'avec moi, a fondé un plateau, na côte sa invité langa autour sur la nélelo. Voilà, bonjour pasteur, prophète, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Santé za bien ngolo nzambe. Voilà, merci beaucoup, prophète Gloire, pour nous continuer. Vraiment, invitation à Bisso, chers téléspectateurs, on a Bisso, qui vraiment on a besoin, il y a Koyo, Kamosal, Nanzambe, à l'obéla, par rapport à la question, Oyo, PCN à la posure. Prophète Gloire, on a évité avant au coma le prophète. Et là, on est pour ça qu'il y a la conversion, na Oyo, Zaki Liboso, et les locaux, ma prophète. Bon, tout d'abord, merci pour la question. Il y en a ezate ke tozali na loyenge vi moko ya désordre to vi moko ya omena masanga ya kikulu na vi ya fazer ya koyiba non nga na botami na famille eza chrétien mama nanga aza chrétien papa nanga aza chrétien et tokoli na ekodim à partir ya ekodim nde tozwaki vraiment appel et nzambe azelaki ntina troisième des humanités j'oublie pas c'était en 2011 nde nzambe ayekopesanga mission ya kozala prophète ou akokamba bikolo ebele. Mais prophète na ebité bato ebele mpe bazalaka nzambe apesa ye nga mission nzambe atindi ye nga alobi tomona ya komi na ye prophète abapitage mais ntango yo ozwaki mission wana esalemi ye na ndenge nini komona jeune lokola yo oyo aza mpe na mai na makila lokola bajeune nyonso andima facilement appel ya nzambe eza bongo bible ezoloba nzambe abimeli oyo babengi prophète Samuel na kati ya bible nzamba lobeli Samuel à 3 reprises Samuel a bandé ko comprendre te il a fallu Eli ou azaki tata Samuel a orienté ye à la kisenzela bato ebele bazo échouer lelo parce que bazo boya orientation na enseignement pour batata na bango ngelo réseau sala ngana maintenir ti lelo c'est parce que nazwaki formation ya bien et ti lelo naza toujours na si ya makolo ya batata na ngai okay ndezo sala ke nazala o nazalelo. Mais fai nini to pe ba mikakatano nini bokutanaka nango na ministère na bino ba mikakatano eza penze belé okosambela pona mutu oyo ozolinga azala mutu alingi bokote donc eza déjà moko ba échec yozo monela mutu peut-être réussite par rapport à vine azwa décision ya malamu mais mutu ana linga azwa décision ya malamu te okosambela na ye une année 2 ans mutu a changer akate en tout cas ça moko ba fai ebele oyo komela biso na kati ya ministère ozo sambela na batu changement batu bazozwa changement te et mutu ye moko pe alingi ozwa changement te donc ils a moko ba faillite et olobela mutu makamwa nzambe mutu muso aboyango parce que mboke komi na ba bi ebele ozo ebisa mutu vérité mais mutu azo ndiba vérité na tozo ebisa donc azo mona nga lokuta bon tozo condamner mokilité biso tozo salaka effort ya rozala o nzamba lingi tozala. Depuis appel na yo prophète au sein déjà combien d'années la ministère na yo bando banda 11e année na yo. OK 11e année. Ba bénéfice nini o yo omona
o salela bato o apporter la bato est-ce que bato moi ebele pe ba bon wama na sima na yo to jusqu'à présent bato ba continuer kozala kaka mato imangongi koyoka En tout cas, dans la bande déjà un appel aux isa authentique. Qui dit appel authentique, cela veut dire appel aux isa vrai. Il faut ezala appel aux isa na bassine et prodige belé. Bassine et prodige isa ka ba miracle déjà dans mon parcours. Dans la bande ebele oyo bazo kamba pe l'église, bazo kamba ministère. Dans la bande ebele na makolo na ngai o bazo sala pe musala nzambe et na ministère na ngai bato babala bazali bato bakoma pe cadre na mboko ba colonel ba major baza na ministère na nga bato bazaki pe na ba vie ya mabe en tout cas ba changement en tout cas bénéfice ya makasi ezali par la grâce de Dieu j'ai apporté beaucoup de changements dans ma vie. Merci beaucoup prophète gloire. Il y a plusieurs personnes oyo ba meka ki ko contactinga ba meka ko so ba solution o ba e bakate parce qu'il y a plusieurs personnes oyo kaka na biso na ba oyo kaka femme de nuit mari de nuit mais toye bakate femme de nuit na mari de nuit yango ba kota kana vie ya mutu na moment nini. Déjà merci et ça grand thème na biso. Toujours le mariage de nuit, voilà. En tout cas, mariage de nuit, c'est un phénomène où bate belé bazo lela, bate belé bazo bata zaki na libala panzani, mususu ser moi zaki kitoko na quartier batu tout balulaye, mais ser wana libala ne bebara rabu, akoma ko luka banzila kila ndako nganga zo simba karate. Déjà phénomène mari et femme de nuit. Donc tolobara mari et femme de nuit, mo wana tolobela nuit, cela ne veut pas dire que baza ba démon o baya kana butu. Batebele bakanisa ki bon lokola ba obi aza mari ya butu butu mwasi ya butu il faut chaque butu na koma ressemble na ngati na otangela tongo mais à mon abona 12h mari de nuit bimeli et femme de nuit. Donc cela veut dire baza ba démon oyo to utiliser terme wana nuit poto lobela ke baza ba démon o ba uti kata monde de ténèbres baza ba démon ya butu ba démon ya molili. Donc tous lobela démon de ténèbres cela veut dire démon ou te pas nzambe te aza esprit mari de nuit aza esprit lokola ba esprit nyonso par rapport ya mission na ye nde azokoma mari mais soka ye na vie ya mutu batindi ya ko ta pauvreté ba benge démon de pauvreté soka ye na vie ya mutu ko ta blocage ba benge démon de blocage alors tant wa na vie ya mwasi lokola mobali bazo benga ye mari de nuit aye na vie ya mobali lokola mwasi bazo benga ye femme de nuit alors eza conséquence o euta même na kati ya Bible et bandi la Bible zolo na Genèse chapitre 5 et Genèse chapitre 6 à partir du premier verset à deuxième Bible lobi tangu mabe et komi ko koma na mokili batu ba komi ebele batu ba komi ko yeba mabe na malamba komi ko se multiplier le fils de Dieu au baza ba ange déchu pour origine nango yango ba o baza ba ange déchu diable en personne ba esprit satanique les esprits malins ba yana mokili oyo ba lula basi ya mokili ba sepela na bango et ba sa coupla na basi wana ba botaka na bango ba botaka ba chine à partir ya wana ba phénomène de mariage de nuit et yaki kubanda et yaki kubanda na mokili donc ils en a ba conséquences ebele o esala ke mobali to pe mwasi a hérité o azali mobali ya butu to pe mwasi ya butu mama muso panze na libala na ye bana bazo kufa libala kimi ezate mususu mibali balingaka ete to basi nyonso asangajana na bango emweze ebele bakabwani musala to asala musala ebe baka azala ka stable ti eza ba phénomène wana ya ba mariage de nuit o ezo sala ke batu lelo bazala na ba problème sérieux donc tout au long émission to développer yango penza makasa ba question nde bato ba comprendre ba mabe o ezo utela bango ba blocage ezo uta wapi pe ba problème ezo uta epai nini o ezo mona motu asaki kitoko mwana mosi ba mbore bimiene voilà mwana mosi asaki kitoko makambo ezo simbele lisute mibale bazo lingete donc basa ba démon mo so na vie na yo o mona na ba odeur même ya nzoto komi ko dégager o komi dégager na ba solo moko ya mabe so ka na vie na yo o mona même que santé na yo échanger complètement au monde ozaki munene komi ko sila ozaki kitoko komi ko sila éclat na yo sili donc démon wana ko bimiso même makwanza na nzoto à partir ya sexe na yo na mbaki mama moko azaki na ba problème à mari de nuit à partir ya sexe na ye démon akota a baby sa sexe ne wana mobimba donc mobali soka linga ya passé na rapport mobali a remarqué sexe ya mwasi makwanza bambu bebele donc démon wana na butu ya zomona makwanza te mais asali yango po mobali ya moi ayeba na ko kutana na yo te pe bo sa couple na epete donc baza ba démon baza jalouse baza ba démon baza vraiment mabe et ba conséquence tango ezo détruire même mboka ebele lelo na ba konza mboka ebele bakangi Congo oyo bazaki na ba mibali ya butu bazaki na ba basi ya butu nde e osala ba conséquence wana
Ok. Vraiment. En parlant toujours de la femme de nuit, tu peux mari de nuit, quand est-ce que Moutako Makana point aïe baké à se rendre compte que né naza awa naza déjà na mari de nuit moko a contrôler la vie na ngai. Moutako ye bango na ba signe nini. Merci. Oyo aza na mari de nuit to femme de nuit. Première signe oyo mutu il faut yeba nous aza na mari femme de nuit ebele sala makana bandoto ozolota bandoto na butu to pe na moi ozo coucher na mobali na oloba yango même mobali oyo bali ata mwasi oyo bali eza normalité olota ina ndoto bozo passer les rapports ezalaka te parce que le mariage Dieu le fait à ça la mariage dans la chair comme ça dans le physique le mariage n'est pas spirituel alors soto moni mobali oyo bala ozolote na ndoto bozo passer rapport landela yango malamu et koza la démon moko akotine longa mobali na yo to ne longa mwasi na yo alors ebele ya na bandoto olali oloti na ndoto moko boye ozobima na mobali muso azobima na tata mwasi na bango muso azobima na noko muso azobima na yaya moko ya quartier démon moko alibanda muso azo donc ba signe première signe nango eyaka à partir ya bandoto nde mutu azo comprendre que nde naza boye ça ne va pas naza na ba mari de nuit nde ni nazolota ndoto nazotambola mutakala nde ni nazolota ndoto makambo fi na ngai nazolota ndoto nazobima na mutu moko songolo ndenge ni nazolota ndoto nazomona na obima na mwana na nga nazobima na mutu moko tel même na pasteur nga naza prophète okolota nga na ndoto te tozobima na yo ozolota ndoto tozobima na prophète to pasteur na yo eza ba signe ya ba mari et femme de nuit deuxième signe nango omona eyaka à partir ya santé ya mutu omona mutu santé na ye elongi ne bebi elongi komi ba bouton omona nzoto ne komi makwanza komi obimisa ba mauvaise odeur omona mutu azali sur na santé ya malamu azalaki munene akomi kokonda pamba azalaki munene akomi kokonda pamba troisième signe nango ezali ba makambo no nyonso komi kobeba ozomona penza mutu abandaki kosala mosala ekofi mutu abandaki kozwa mbongo ezwamaka lisusu te partout azobeta porte bazofongolela ye te ememaka blocage ya makasi oyo ezali longola troisième signe yango ememaka blocage mpenza tokodéveloppe basigne ebele à partir kaka ya prolongement ya émission na biso. Merci beaucoup, prophète Gloire. Je crois toujours qu'il est vraiment bien à l'émission Oyo. Bah, mari de nuit, phénomène mari de nuit. Nous, on sait que la famille est belle, ça la rappelle que bah, koko bah teka bah na bango, bah parents bah signer bah pacte mon roboé, bah lisa déjà bah na bango ya butu mingi. Est-ce que et ça la parce que bah parents bah teka déjà bah na topé bah koko lo bah chef coutumier bah si bah teka progéniture wana to ezara muta fanjine ka démon bah moko monité na bébé saka étoile la muto. Landanga très bien à émission la biso pour rater ma moroté. Tant Nzamba Benga en 2011, Nzamba Ebisingai, voici j'étais appelé enfant d'enseigner le mystère. Bah mystère rebelle bah tu vas éviter faut bah yango même l'émission la biso lelo. Première origine ya ba mari de nuit ezo utana na ba ange déchu. Na Genèse chapitre 6 autour du temps. Ba ange déchu ba ya ndenge ni na fille ya mutu. Bayaka à partir ya étoile neto tambola boye na mbunzu na biso tozalaka na étoile oyo elakisaka à partir ya mbunzu no yango ozomona mwana nzambe nyonso avant alamuka esengeli asimbaka mbunzu na ye adéclaraka maloba étoile nanga mutu ya mabe amona yango te étoile nanga mutu ya mabe acorrompre yango te mutu ya mabe moko te azala associé na étoile nanga donc ba ange déchu oyo bazali ba démon de l'air ba démon ya mipepe oyo tobengi ba démon de l'air bazobenga bango banani baza ba démon oyo bayaka bakontrolaka étoile ya vie ya mutu tant bamoni mwana mwasi wana za na étoile ya bien et batebele bakanisaka mari de nuit to femme de nuit pe akota yo tango komi mokolo te normalement à partir ya 6 mois babandi déjà kokota tango mwana abandi déjà na elembo ya kolia mari de nuit akoya na finale bamusu bakota bango tango bazana na bamabumu ya bamama na ba donc étoile na yo ndezo sala que ezala moko ya biloko ekoki koattirer yo pe ba mari de nuit ekoki koattirer yo ba femme de nuit tant ba luli étoile na ozana étoile moko ya bien ozana étoile ya kitoko étoile ya mariage ozana étoile moko ya kobonga étoile ya royauté étoile moko ya kodominer nde omona démon wana asepeli na yo ayesiko na vie na yo ba za ba démon de l'air ba mari de nuit musu baza na kati ya mai ba femme de nuit musu baza pe na kati ya mai mais ce sont des esprits o baza ba esprit de l'air baza pe ba esprit ya mai bayaka na vie ya mutu na premièrement d'abord à cause de son étoile bayina étoile na ba sepeli nango ba luli yo et ba sali parti na yo à partir étoile na yo deuxième signe ezali origine ya famille na kati ya mabota na biso okomona mutu abotami na libota moko ya ba chef coutumier abotami na libota moko koko na bango azalaki nganga munene bazalaki na mbongo ebele koko na bango akravayaka na bamindeli koko na bango azalaka na baferme azalaka na babiloko moko songolo oyo bandeko kokotela mbongo to papa leki na bango moko songolo omona na famille wana bato babalaka te papa leki wana to koko wana ake kosimba ba pacte na ye kosimba ba kisi ne pona ba faire leki de libuso e ba yebisi ye
pona musala no kende liboso esengeli na yo otekela biso ba mabala ya bana na bino ndoko mona ba mabala ya bato bateki alors tant mutu bateki libala na ye nde siko bazui babalisi bango na démon ya mai o babengi mari de nuit donc bazoya à partir ya famille donc tant que la déjà famille tous on a deux choses premièrement la carte famille nous voyons le sang deuxièmement nous voyons le nom à partir ya makila nde mari de nuit bato baza ko hériter ba mari de nuit à partir ya makila deuxièmement baza ko hériter mari de nuit à partir ya ba combo ya famille na bango au moins ba combo monsieur ça ba combo bato bala kati combo ya famille na bango mobimba boyebi yango za combo basi basa ba loyenge bana mibali nyonso basa ba loyenge donc il y a un ça ne va pas là-bas il y a un ça ne va pas troisième oh mari de nuit ça la aya na vie ya mutu to femme de nuit à cause ya mutu ye moko mutuye moko parce que il y a la part de Dieu et aussi la part de l'homme donc mutuye moko parce que ça là que mari de nuit aya na vie na moko à cause ya nini au moment na mama aibi ko fanda ti mwana mwasi na bo mwana na bande ko yeba ko fanda ti afanda ka panzi makolo au moment na mutu azo fanda mutolo na libanda mutu azo tambola kingo na nyonso okoto ti kota tolo na ye ezo mona na libanda. Donc, à cause de la biloko wana, ils ont ça là que mari de nuit a na vie à partir de sexe, à partir de mutolo, même à partir de munzu na yo yomo zo ça là ngo. Quatrièmement, eza à partir de film pornographique au bato bazo tcha na ba TV, bato bazo tcha na ba téléphone na ba. A ota la film pornographique et bendelier esprit moko o ezali démon ya mari de nuit. Et bendelier to femme de nuit. Na pour expliquer biso nini salara que mari de nuit afana na nzoto mutu bozo sambela pona mutu mutu demo zolo bana robimate na rokendete na ko expliquer biso ngwa. OK. Voilà, merci beaucoup prophète Gloire mais avant de commencer na étape pour expliquer biso ndenge bato bakoma koboya ko bimana ba nzoto ya bato. Ba mama na biso akara soto bito zonga mwa sima. Ba mama na biso bakoko na biso ba fanda na ba foyer ba sala ba 17 ans ba 27 ans ti ba koli ba kufi bazaka na mariage. Ba mari de nuit yango. Ba manda ko mona bango ba monika ba jeune fille batanga ba lelo ko ba côté la bango amen suko landela libala wana sali 17 ans mari de nuit aza démon oyo soka ina vina ko a obebisa kaka te simbi libala no o babala ki alliance le to ba benga na divorce mususu omona mama na fandi 20 ans de mariage mais ayi bisoke nde na sabo na tikala kana mwana moko na botaka bana 6 mais bana nga nyonso basali kufa parce que mari de nuit aza démon jalousie voilà tango ina vina yo a relier lo bana aolela obana muso akoyebiso na fana na ndako libala mais nazaki kimia te ti bomona 17 ans wana ngana papa na bino to manoko na bino to badai ko swa na pamba donc akoya na vie atena no trouble dialogue exact na kati ya famille muso akoyebiso ndozo mona nga boye musala ya papa ekufa to musala ya mama ekufa donc to koma ko bika kaka na mbongo moko check mona bato basali 20 ans donc ancienneté de mariage ce n'est pas une confirmation qui dit que tu n'as pas un mari de nuit ozolana donc et ça signe wala où ils ont allé ça que aux mari de nuit ancienneté et là où ils ont allé ça que muto azana mari de nuit azana la vie à stabilité cela veut dire bana oya boti 6 bana bakundi mama et non mama kundi bana donc aux mona que maman mbongo ezanga te na kati ndako donc kimia mari de nuit azana saka kimia mari de nuit abomaka bana mari de nuit akotsaka malade mari de nuit akotsaka bipepe ya mabe. OK, merci beaucoup prophète Kota directement na étape ya explication ndenge nini phénomène et arrivaka bozo sala mutu délivrance mari de nuit to femme de nuit akoma na niveau ya koboya kotika nzoto o bo linga bo délivrer vraiment et ça question mo est très important ozomona mutu bazo sambelela fi ba vidéo eza penze belé na ba téléphone même ba image o sambela pona mutu des mois zolo ba clair na kobimate o eza nzoto na musu bozo sambele des mois zolo ba na kota na nzoto oyo na sala alliance na nzoto ba sala alliance ndenge na kati ya ba mabota na biso toza na ba hôtel ya famille na ba hôtel ya famille ba batala rango eza ba gardienne de famille au moins gardien de famille to gardienne de famille oya kengelaka famille na bino tata mwasi na bino moko to nokoto koko moko alobaka ngane na batela ka famille abetela ka bino tolo ngane na kengelaka famille ngane na contrôler ka famille alors mari de nuit oya zali démon ya libanda démon ya quartier démon de l'heure tango asepeli na you asepeli na étoile no na nzila akoya ko solisa oya zali gardienne na famille na bino to la ndango très bien soka epa ya gardienne na famille na bino nde akoyebisa eboy na sepeli na mwana na yo pona zo mwana na yo esengi ni nde sikoyo garden ya famille akoyebisa ye po ozwa mwana na ngai esengeli opesa mpaku to opesa mbongo ya dot ndoko mona mari de nuit wana apesi mbongo ya dot epa ya garden ya famille na bino yango ya yo kofanda boye bala ate air mususu sana mutu moko alia déjà mbongo libala na yo na butu yo yebaka na ote yango mwana nzambe il faut apebisaka même ba cérémonie de nuit o ezo sala mapona bango ta la bible zolo ba na butu
Jacob apesa ye mwasi wa kanaka te kobala na butu azokende pa ke kobala Rachel mais tata pesi Léa ayebisi ye na kati ya loi na biso ya famille po obala il faut obala nanu mwana ya liboso ke mwana ya mibale donc eza na bato ebele balia déjà bambongo ya mabala na bango bayebaka na bango te akoya apesi dot ntango apesi dot na yo nde noko wana tata mwasi gardien ya famille na bino akoyebise mwana na nga sikoyo nini ye wana moto apesi dot pour o détruire ye il faut okende pe ko détruire dot wana awa pesaki yango omona obengani azo biso na kobima te parce que libota na baliaki dot na ngai na kokende te po libota na yo nde basoki mbongo na ngai pona kende il faut bozongisela nga mbongo na ngai bozongisela nga biloko na ngai oyo bozwaki yango ke bana ba garder la famille ke bana bato oyo bakengelaka mabota na bino wana muta batelaka famille eza Yesu muta batelaka batu eza Yesu Bible zoloba oyo abatelaka za animbaka te alalaka te nana lia mbongo na yo nana lia dot na yo ti lelo zolela makambo zosimba te biloko zo marché te eloko nyonso zo sala ezokende liboso te porte tozobeta bazofongola te libala ezoya te okute na mibala mituka mibali ya bajip mais obalaka te or eza na mutu oyo alia mbongo na yo ya libala peut-être pas kufa place ekomaka danger yango wana peut-être pas azalaka lisusu te na mokili oyo place makambo ezobeba yango wana mama na ngai. Mais prophète gloire nayebi te oti koyesa biso awa ke bato baliaka yango eza bagardienne na ndenge ya butu mais soki otongo bosala mutu délivrance alobi ka kobima te il faut bazongisa mbongo na ye ye ko esprit amonanaka te bakozongisa mbongo na ye par quel moyen ou mpe na ndenge mpe olobi ke moto alia mbongo moso asi akufa bon sikoyo bakoluka nani mpo basangana bake kozongisa mbongo ya libala oyo baliaki na butu eza bongo nzambe vraimen pambola yo bakestion moko malamu donc eza ke ntango mutu azoloba na kobima te ezosenga bozongisela ye mbongo ne ya dot mbongo ya dot wana ndoki oyo aliaki yango na famille no aza sacrificateur me na ndenge ya butu mbongo wana ya dot yango omonaka na délivrance ya mari de nuit offrande oyo basengaka ezalaka offrande de rachat offrande de rachat mpona korachete vie ya motu esika basombaki yo esika batekaki yo biso tokei siko korachete offrande wana okopesa yango epai ya pasteur na kati ya église na yo pasteur oyo aza makasi na délivrance ebele ya bapasteur bazosala badélivrance ezosimba te non parce que baza makasi te peut-être nzambe nde apesa bango yango te bamosusu baza na bango na don ya délivrance mais bazoyeba nde te demo mpo obengane malamu esengeli oyeba origine na ye yaya bakosa yo te babenganaka démon au nom de Jésus il faut oyeba origine ya démon wana auta wapi mpe azalaka wapi ndoko omona mutu bozobengana démon kende na bisika bikauka ok démon wana aza démon ya mai akoke bisika bikauka te ozobengana démon kende na zamba démon wana aza démon ya mai akoke na zamba te il faut zongisa ye esika oyo aza ya mai aza ya wapi alors ntango ozosalela mutu prière to délivrance ya mari de nuit ya liboso yeba nanu origine ya démon wana mpe deuxièmement yeba akotaka ndenge nini bamosusu mpe bakota na sexe ya bato ntango mwana mwasi afandaki akoti yeba mwana sexe mosusu akota ebanda bomwana siko ntango ozobengana ye il faut yeba démon wana akota comment et deuxièmement il faut mutu oyo ozosalela prière basalaka délivrance par sentiment te nde ozomona badélivrance ebele ezosimba oyo te toi tu es ma fille viens seulement na selo délivrance délivrance basombaka yango délivrance balukaka yango délivrance ya mutu barachetaka yango nazotuna bato question Yesu oyo azali mokolo mokili oyo azalaki na moyen ya kosauve biso directement mais pourquoi ayaki lisusu afutama mpaku akita na mokili lokola sacrifice mpo asomba biso rachat eza na importance mingi na vie ya mutu donc mpo mutu wana azala sauve esengeli na ye aya na offrande na ye epai ya sacrificateur esengeli na ye apesa offrande na ye na kati ya église epai ya pasteur nde pasteur akolandela na badélivrance nde yango wana babengaka asali offrande de rachat azongisi dot na ye sikoyo mobateli mpate oyo akozwa yango akotombola sacrifice wana likolo akotombola sacrifice likolo akodeklare mwana oyo kingandi Sara kingandi kombo ya mboka tel lelo azongisi offrande na ye anile ba sacrifice nyonso oyo basalaki na kati ya libota na ndaza boye to déclarer ye aza libre ndo moni Yesu atuna bato oyo asala na lisumu te abamba mwana mwasi libala. Merci. Merci beaucoup, prophète gloire. Mais tout le monde a un phénomène en gros. Et ça, les mamans mingi, nous basali délivrance. Et par après, azong isusu na ba même. Et loko basali la délivrance. Marie de nuit ko longwa. Et zong isusu. Et loko ni ne sala la que. Basali mutu délivrance. Malade yango eke ito esprit yango eke. Et yel suko zonga. Est-ce que. Et ça parce que bakuta na kana ba faux prophète. Bakuta na kana bato basala ba délivrance a bien te. Tous les arara bango moko nde basala ka sous ba occasion. Ya kozong c'est sous ba esprit wana ba zoto na bango. Et ça na deux choses. Et ça m'a beaucoup de message. Premièrement, nanu ezali
il faut bolandela nano moto basalelaki délivrance wana bien est-ce que arespectaki banorme est-ce que arespectaki baprincipe pour délivrance ya mari de nuit eza délivrance te soki oyekaka mbala moko église batie mbala moko loboko ata opesi $1000 $20,000 ekoki korate te ezosenga processus ndeti ngai nalandelaka bato na délivrance wana bamari de nuit na opesa 7 jours ou bien 14 jours 14 jours wana okoti nao na kati ya département de délivrance bazolandelo na baprière no ntango ekomi na suka nde à partir ya wana oye oleki sikoyo na délivrance na yo na kati ya baprière wana bazolandelo baza koenseigner yo comment est-ce que démon oyo abimi na nzoto ya moto akoki mpe kozonga comment est-ce que akoki mpe kozonga te donc premièrement nano ezali motu est-ce que olandelaki baprincipe malamu ntango basaleli yo délivrance ofutaki mpenza makambo ayebisaki yo bien clair et deuxièmement ezali sikoyo motu ye moko mosu akofuta mpe mbongo bien asali nyonso bien alandeli baprocessus na ye mais démon azongi pourquoi ntango balongoli motu na salite esengeli motu azonga liso te na salite yo basalelaki yo délivrance mpo mari lelo akotaki yo à partir ya pornographie mais yo moko kaka job ya kotélécharger les bafilme pornographie okomi kolakisa bato na basite oyo batéléchargaka bapornographie soki oyebisanga démon wana akendaki akoloba nini mutu na biso ye tozongi sikoyo soki tozalaki 7 tozongi 14 soki tozalaki 14 tozongi 21 soki tozalaki 21 tozongi 28 nde ozomona sikoyo bato badélivrance na bango ezoka te ntango balongoli mutu potopoto il faut mutu asala effort wana eza lisu paster te po yo sikoyo okomi kovivre na ndako nonga na kozala te il faut zwa décision kende bakotaki na filme pornographie na kotala yango lisusu te bamosusu bakota bango na banzembo yaya keba na banzembo ya mokili tolandaka bamosusu bakota bango na banzembo alanda nzembo moko boye alangwa mutu wana tobengana fi moko délivrance tozotuna demo yo nani demo zoloba ngai Shakira okota wa ndenge nini o abandaki kosepela na nga na TV abipesaki kombo ntango bazobenge batuni fi wana ntango alamuki kombo ni bandaki kobengo na bomwana o bawande obenga nga Shakira donc à partir ya kotala ba émission ba film ba nzembo oyo yembaka onga na langwa mwana mobali ona kotanga ba kombote onga na langwa artiste oyo onga artiste wa bomaka ngai artiste opération na moni na lala raté donc akota na vie na ye a détruire vie ya mutu demo musu to sala okota wa ndenge ni mutu asambela makasi ona kota ye a cause abande kolata ba mayaka yaya ke ba mokiliza a cause ba mayaka bande kolata demo akoti na vie na ye vipe baby yango ba mama bolatisaka bana mayaka te ba mama na biso nga na yebi bande kokanga bana basinga na loketo basinga ya liputa kangi lelo makambo changer technologie za ko avancer Satan n'a pas à ko avancer dans le monde na ye parce que toute technologie n'est pas de Dieu avancement toute la technologie za nzambete Dieu ne change pas Dieu reste kaka ndenge azalaka ozomona mutu mususu baseli délivrance azalaki na ba problème ebele mari de lui musu akokota yo ozolota ndoto yaya moko ozalaka na nyongo na ye ozalaka na nyongo ya yaya wana zoya kobimano na butu so mutu ya bongo po délivrance de salama esengeli azongisa nyongo ya batu azalaki nango imagine nous soko mutu wana kufa okosala koma donc ozomona eza na baconséquence ebele ezosalaka batu babeba bavie ya batu ezala mabe mamanaka mais sikoyo par rapport ya ndenge olobi moto anyongo wana akufa siko prophète gloire c'est que soki moto ndenge aza anyongo akufa moya ozwa délivrance eza te mpo oyo asi akufa ofuta nyongo epa motu te délivrance ekozwama tokoexplike yo ndenge nini okozwa délivrance okoki koluka membre ya famille wana na baenseignement tokopesa yo ndenge nini okokende kolobela soki mpe bango nyonso wana babunga kala nde okozwa mbongo wana soki ezalaki 200 francs soki ezalaki 500 francs moto akoki kobeba koza 50 francs oyo yiba moto akoki kobeba koza 150 francs akoza 100 francs okozwa 100 francs wana okokomango kombo ya moto wana oya kodepose yango na kati ya etumbelo ya nzambe tokoexplike yo ndenge nini okozwa délivrance ya vie na okeba na bagangi yo omelaka bato bambongo babengaka yo ngumu okoma maître bapesi yo eloko boye omeli donc ezomema baconséquence ebele na bavie na biso mais baprophète bino mpe banguma mpe baza ebele parmi bino basalela nzambe donc tokomona baprophète ebele moto avant na consulte yo mbongo ya consultation moto apesi yo mbongo ya consultation jour opesaki akomi kobeta bato azoya te moto apesi yo mbongo ya délivrance akomi kobeta bato délivrance ezokoka te oyebisi soso abatisa soso mbongo seke na ngambo na bino mpe tokomi mpe kobanga na basala ya nzambe eza bongo bon na généralité il y a toujours des cas particuliers ba exception ezalaka kaka
toloba te ke bango baza mabe biso nde toza malamu peut-être biso nde toza mabe koleka bango oyo eza plus important ezali moto nyonso na mokili oyo ifo asambelaka nzambe esika nini ifo natya makolo donc bato ebele baza na sentiment ayoki prophète moko abimi ye wana ke mbango ayoki motu tel abimi ye wana ke mbango paster moko abimi ye wana ke mbango ake kokutana na baaventurier yango yaya ifo kosambelaka nzambe nzambe atalisaka meme baidentité soki oza convaincu ya kokende epai ya motu wana kende mais lelo mpe bafaux baza ebele mais bavrai mpe baza ebele donc oyo kokutana na ye so aza malamu nzambe akoso. Mais comment faire mpona kodistingue oyo aza faux to oyo aza vrai? Kosambelaka na nzambe. Donc nzambe moko balakisa bango et puis yo moko mpe ozala convaincu okosentir kati na yo ke motu aza ya solo parce que nzambe atikela toujours motu la voix de la conscience. Mais ça bato ebele bazaka mpe bato bamoral akobeta moral abandi baexplication mpo na ndenge tolanda mpe na bible na ndenge toyoka badémon mpe baprophétisaka même baserviteur ya diable mpe baprophétisaka yo okende kaka serviteur abimiseli o prophétie omoni vraiment kete makambo alobi eza ya solo mais sikoyo na temps wana omoni te kokoti daya na distraction oyeba te soki aza réellement prophète ya nzambe to aza réellement prophète ya nzambe. eloko ezoboma bato ebele parce que azokende nano après aye kosambela nsima or moto esengeli na ye asambelaka nzambe so ozoprier chaque jour nzambe kokutisanga na bato ya mabe te nzambe akoepargne na badanger wana même na bapasteur même na baprophète lelo bakokanga baprophète lukuta or ke bapasteur balukuta mpe basebeli alors toza wana te place tozali mpenza ezali ke na vie yekola kosambelaka esika nyonso akotya makolo prier avant okende place wana et non yo okei ntango balie mbongo apres yo nsima o motu wana aza fantere motu wana aza escro or azalaki na escro te azalaki malamu mosusu mpe ezali prophète anganda aza mabe te mais batan na ye nde ezopermettre te mosala tosalaka eza ya nzambe nakopesa peut-être yaka lobi na 10 heures nga babengi nga na 0 heure papa toke brasa nga babengi nga na 0 heure papa yaka siko na ngula donc cho ezali te omona totali ka na yo ya 10 heures wana mosusu ezalaki ka ya koarrange libala mais ka ya 8 heures mosusu eza ya moto azokufa na koma donc il faut tokende kaka soki ekomi habitude wana nde ekomi mabe wana nde ekomaka mabe seke moto wana aza lokuta en tout cas longwa pembe na ye soki azokosakosa o mingi mais soki esalami une fois deux fois en tout cas il faut comprendre peut-être ça tient moto. Okay. Merci beaucoup, prophète Gloire. Il y a plusieurs personnes où elle a la cas, azo sani ba songe, azo mekampe ko tirer attention te. Pour aye baki, est-ce que ça par rapport à songe wanande le lo finange baby, par rapport à makamunza la kisa ngande finange baby, ba jar ya batu wana o ba ko retenir ba songe te. Or mon aka ke aza esika mo na plage na mobali o ya linga kande ba ko mo benga ba coup de foudre, pour na kanisa ke mingi yango na lotie. Or eza mari de nuit, akosa différence ndenge nini, akoyeba ndenge nini ke oya lotaki wana ezande esprit mabe. Télé TV ezali ngonga ebele ba okoma na WhatsApp enseignement ba kozwa to ko expliquer bango ndenge nini oyo il faut ba parvenir ba koma tina délivrance na bango to repesa émission na permission to repesa numéro na permission et to landela bango na prière to ko expliquer bango ebele car ndolobi ba fina bango ebeba na bandoto alota ndoto moko kala a négligé yango et les lois comme ko vivre ba conséquences ya ndoto alotaki comment ce que okoki liso kozonga la vie normal au vie auto zali nango ebebaka et comme na tambo bo vie nyonso bebi donc wana cho ezato comme osenga ka makambo sika siko e banda ko na vie na yo ezana ba délivre il faut luka délivrance yo lota ka bandoto ya mabe yo mona ka makambo esimbaka te mususu lelo ba komi ko sala aolota lisusu te alali alamuki alotaka te alotaka te bakomi alamuki nzoto pasi nzoto faiblesse kotambola zokoka lisusu te mukongo elendi mukongo ezoswa mukongo ezokatana ok moi si to mobali ya butu ayaki bosalaki les rapports ayaki mosusu amoni ba perte blanche na sous-vêtement na ya alamuki bo amoni ma ya mibali na sous-vêtement na ok ça ba ma conséquence ya bandoto o ba boyo mona yango peut-être batiki mona kaka ba signe ebele mozo azali chaque 12 heures ayoka makolo mutu kotaka na chambre chaque heure tel amona kaloko azana mutu pembe na ye place to azotambola azomona mutu lelo ba femme de nuit na ba mari de nuit ba koma ko biba même na réalité abimelo na réalité mutu mo bokuta na na ye azolandela vie na yo. Okay. Alors bato abongo bakomela biso to landela bango na prière to ko expliquer bango na profondeur to ko expliquer bango bien. Merci beaucoup pour le temps. En tout cas, TV Zangongaka Andongo Lobby. En tout cas, merci encore une fois de plus pour nous accorder vraiment temps oyo. Na invité ceux qui moi va dédicace ces amis bien soit dernier mot na on a passage à émission et au PSP va dédicace na on a numéro contact na yo pour tout comme vraiment na suka. En tout cas, merci vraiment.
makamaro ba ezebele batu ba komela biso na WhatsApp ba komela biso ba sala vraiment effort ba vie na bango changer makambo na bango nyonso ebongwana penza pona bato ba yaki lisusu moi retard ba émission na retard comme na ngeza prophète gloire na za visionnaire ya communauté prophétique de restauration Maranatha o ebanda depuis 2016 tilelo toza ko œuvrer toujours tozana matete kisensu na quartier ça référence na biso za boulangerie Noël na baumbu mwana nyonso matete so komika na matete na kinsa to na mongo tuni baumbu bala so boulangerie Noël otuni bango quartier ça ba relakiso ça numéro 35 toza église ya délivrance o tozo sala penza ba délivrance na ba vie ebele ba témoignage ezali ba vidéo ezali ba preuve ezali bible zolo ba makambo tozolo ba ezo consisté karaté na munoko pamba mais ba témoignage ezali ba signe ezali ko talisa penza ke makambo tozolo eza penza vrai na pesi merci na bato ebele o balandi biso merci vraiment na bana na ngai ebele ya ba pasteur ba basa na ngai ebele baninga na ngai makambo nzambo tozala na bango na pesi mbote leso na secrétaire na ngai église Nadine Binda o azali wana toujours pembeni pona ko coordonner ko secrétariser église na pesi mbote leso na mama Emily na pesi mbote na mama Claudine na bana ebele na pesi vraiment mbote na batutu bazolanda na père spirituel na ngai le prophète majeur Gracioto na pesi mbote vraiment na prophète Moïse Daladima na pesi mbote na prophète Caleb Ambole na pesi mbote na prophétesse SP sans oublier aussi na pesi mbote na Christian Vitoko oyo bato découvrir na Merci beaucoup à nos très chers internautes, nos fidèles abonnés de Salabolamo Télévision. C'était là les prophètes gloire. Oh yo, Prisca la guerrière Ayambela Kibino vraiment. C'est par ici vraiment que nous allons boucler cette belle émission, je crois. Beaucoup de services sur sélection na bino et puis remarque na bino et puis question na bino dessous na commentaire et comme on a toujours biso toye bandengenya ko bongisa musalango. Je vais vraiment boucler cette belle émission avec notre prophète gloire. Après sa numéro naie, il y a téléphone, il y a contact, c'est avec lui que nous allons vraiment boucler cette belle émission. Merci aussi à toi, Déo, qui était derrière la caméra, et merci d'assistance tout. Il y a technique, il y a membre technique, il y a Salabolamo Télévision. On est toujours ensemble. Tous à prophète gloire après sa numéro naie, et d'ici là déjà, portez-vous déjà bien. Voilà. Le numéro Ezali plus 243 89 77 61 348 plus 243 81 89 77 61 348 numéro yango wana eza na WhatsApp plus 243 89 77 61 348 so komeli ngai prophète gloire en tout cas to resola no na ko expliquer o makambo na profondeur. Merci nzamba lola pambola bino azala na bino bozala délivrer na kombo à Jésus. Amen. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve prochainement. Bye bye.